Bakali contre Ecd Panatma bawela nini bana mama? Tolali tolamuki, matanga ya Sege Mignon ebongwani koswana ya Ecd Panama na Bakali. Bakowela nini kuna? Bakali alobi Ese atika kokosa makambo mpona matanga Sege. Kuna Ese alobi yo mpe kuna tonton Skol mokonzi ya casquette longola totala yo. Ah bandeko, maloba bilobami awa ya koloba mingi eza te. Mbote na balandi nyonso ya La Grande Découverte TV. Abonnez-vous, likez, partagez. Vraiment babunani partout esika ezwami bino. Awa la guerre à la guerre comme à la guerre. Bakali atuteli Ese babordi. Ese pe alobi na otika yo te tonton Skol, nga na yo tembenie. En tout cas bandeko, bavoice eza ebele, tolanda guerre oyo soki ekokende wapi. Voilà, bolike, bosabonner, bisous, tolanda. Bango tosalaki journalisme yango mpo oyo elingi asalaki journalisme mpo atata na oya mama na nga. Tofo asengo permission mpo osala balive moko so constitutive. Yo nde oza wana, oza ba émission moko ya kitoko ndenge oza wana, omizwaka makasi, omimonaka, omizwaka mpenza. So azwi mwa polo na mokuse wana ya bana 13 ans, mwa t-shirt ya mokuse, obitenga mpenza ko l'homme mobali ta demi Dakar oyo oboni boye ko likambo nango na Ese, likambo na Ese nini na ngai, nini na ngai nalingi na nkombo na ngai tina boyi so nabeti yo kara eteke na obanga yo. So nabeti yo kara elobi teke na obanga yo. Non, non, tu te trompes, tu te trompes. Kobeta yo kara eteke na obango, non. Osala yango trop na nkombo na nga. Oye na nga ntina décembre, veut dire okoti na nga ntina janvier 2025. Tonton Scol mobali mabe, merci, merci, merci. Casquette nalingi te, veut dire ok na nga le 24, oki na nga ti le 1er janvier. Soki ovandi oye Ese, ovandi oye Ese tamukala bamusicien oyo moto aliaka kaka mbongo matolo. Ye boza partout, ye boza pas partout sauf au travail. Ye boza partout sauf au travail. Tu mets ta bouche partout, tu parles de tout, et pourquoi pas les autres baloba te? Po ani veut dire yo oloba linga so baloba te. Soki yo olobi, bato mosusu baoloba te, parce que toi tu es plus mieux que les autres. Par rapport à qui? Par rapport à quoi? Par rapport à nani? Oya likambo to ya lipapa mpenza linzanza, oya linzanza, oya likambo te. Mokili ekosa yo te, bacommentaire ekosa te, snap kuta ekosa yo te. Moni snap ekosa yo te yaya, oya likambo te. Nde omonanga na conférence, nga namona ofarafara, obi komonanga mpe namonaka yo. Oya likambo te, oya kaka so mwa mokusi oyo ndenge prise ya ndako, oya likambo te. Omizwaka makasi e soki ovandi, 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 obeti bordure wana e nasala mosala kitoko. Nga nde tonton Scol nakosi yo, veut dire na droit omanke bato, osala baanalyse de gauche à droite. So bato soki osala makambo osalaka ekomi kodéranger yo, yokomi tata bato ya réseaux sociaux. Yo okomi tata bato ya réseaux sociaux. Tala sani na yo etinga kutu natema ntina fenêtre epa na yo te, natala ata makambo na yo te. So bapage bakati nini, nakomona yo. Mpo na ngai oexistaka te. Ebe esala pareil, ata moto atali koma bakoma tabi kotanga nkombo ya Ese wana te. Kisimbi na nao, kisimbi faux chéri, mwasi eloko te, mwasi ya mibala ya Paris. Ndongo ofingaka nga Ese eza matière na yo mibala ya Paris. Naza na video ya mutaka ya mibala ya Paris, ti lelo otya yango te, ti lelo makiona otya yango te. Mwasi ya mibala ya Paris, ti lelo ofinga ngai ya mwasi ya mibala ya Paris. Oyo bavideo yanga ya camarade no alala ya ngai, otya yango te. Mpo wani ozela mpona obanga, otya yango te, tya yango te, tya yango. Mwasi ndumba, mwasi mpo ofinga nga ndumba, saleté, faux chéri, mutu monene, songisongi, baba ayebi koloba te. Kala kibaba na ngai na otanga kombo na nga. Kala kibaba na nga nalobi ke ah, apanza bato. Kala kibaba na nga wana, na elongi mabe na nga wana, na kisimbi na nga yango, na hypocrisie na nga, na kifaux chéri na nga yango. Kotanga kombo na nga te. Faut plus me calculer, ok? Na omoni yo mpenza okakemi nga, otondi nga trop, nabeti yo kara trop, nalembi. Soki oye trop na oya. Kote okoma, kote nga mpe na okoma. Soki oya kote okokoma na nga, na kokoma na yo. Kovanda kimia na nga tiki naza baba. Kovanda kimia kimia na nga na sabi na effort. Na garder bande na nga ya moto etali nga te, ya oyo kuna etali nga te, e problème te. Moto wana atalama, atalama te, bato batonda, bato bamata, ba intervenir, etali nga te. Aloba lokuta, aloba mensonge, etali nga te. Nga mpe natuna so nafungoli kamera, nasali makambo na nga na ndenge na nga. Nakopesa moto leçon morale te, mpo eza mur na ye, page na ye, chaîne na ye, ya nga nini na kati? Ya nga nini na kati? Moto aloba lokuta na réseaux sociaux, na TikTok, na YouTube, etali nga na nini? Basujet tolekaka mosusu nayaka nango te. Sujet ya mwana Kimberley ye mwana alobi yango ya Maria kuna so mambashini kuna babundaka, nga naloba yango. Mais toi tu es partout plus que kutu moi, toi tu es partout plus que moi, toi tu es partout plus que moi. Oza mieux placé te yaya, oza mieux placé te. Oh, otambolaka na baekiri ti lelo, otambola na baekiri ti lelo. Wa mobali ozalaka na baekiri, ozalaka na bagroupe ti na 2025, ozalaka ekiri groupe, ekiri groupe na age na yo. Moto amela age azonga mokuso nde etonda dendo te. Eloko amela age ayebanaka age te, soki 15 ans ye, soki 13 ans et demi ye, soki ewuta na ndamu nayebi te. Omo mwa façon ozoka mwa ekeko lokwa mobali te, lokwa mobali nayebi te, lokwa telemi, lokwa afukami nayebaka te. Kosakana na nga te. Kote okoma na kokoma na yo, kote okoma nga na okoma na yo. Oyebi nga te, yo mpenza oyebi nga malamu te, oyebi nga te. Soki odoka na kodoka na yo, oyebi nga mokie, oyebi nga moke yaya. Kosakana nga te, lapa kombo na nga ndenge nalapa kombo na yo. Toyebani te, toya bacamarade te, naka likangu na te, parce que oza vrai jonga na faux chéri, toyaka likangu te. Yo na nga, lapa kombo na nga, lapa kombo na nga. Tendance na nga napesa edérange yo te, oyo nasalaka yo, oyo yo mpo osalaka edérange yo te. Tu ni mon père, ni mon oncle, ni mon tonton. Du coup t'es que dalle pour moi. Faut plus citer mon nom dans tes conneries à la con, ok? Mpo yo bato otala na bango, otambola na bango tina Saint Denis, mpo na yo baza bajournaliste selon toi. Bato bafaire déplaçaka osala baémission, baa bajournaliste. Bongo na kotonda kuna mpo na nini? Mo chantage oyo nasi nazwa yango kala yaya. Chantage oyo atalamaka na kisi, abetaka baka ya bakisi. Chantage oyo bongo na kotonda kuna mpo na nini? Basi babetanga yango, ya sika eza te yaya, ya sika eza te. Tonton Skol, ya sika eza te. Mobali mabe, ya sika eza te, ok? Merci la famille. Na kati natiki bino, naosala makambo mosusu. Soki bomona kota afingaka bato wana, soki afinga bokatenga, botindelinga na fungolo kamera melapi. Kobukana te, kobukana te, ok? Oya elombe sese, nga mpe na elombe sese.